Changu Vision TV. Abel Pengues, Abel Pengues, Abel Pengues. Changu Vision TV. Abel Pengues, Abel. Mbote balandi ya Changu Vision TV bato bamesana kotala biso pe bapesa biso confiance ya kozape te koluka mingi te bobetaka Changu Vision TV bomonaka penza biso bato bamesana kosala bino musala ya bozalaka toujours informé beaucoup na émission ya bien vraiment beaucoup na pe na ba fille ya propre ya bien balobaka bien oyo bafingaka te po biso mingi musala vraiment hein de tomesana koloba kaka to bomonaka déjà nga bomoni mandefu na ba like za Sandrine Mungoza mwasa mandefu selon identité ne toyebika mambo kendaka Changu Vision TV ya Abel Bengezi mon boss o asala site oyo bolandaka biso toujours de partout dans le monde Asie Océanie partout tout ça sans frontières bolandaka boyebi ndenge nini masolo kendaka na site na biso tolobaka mingi musala mais tozwa kofinga tsa mpandi po tosala musala malamu na cadre ka ya kolukela bino nde tolobaka toujours tokozele bino lelo koko bilali a sepesaka bino botalaka ba théâtre botalaka bele botalaka sepesaka bino na diverses choses et lelo abetele bino penda mama na danse na zenga luketo vraiment tokobeta lisolo na ye début ya carrière na epe tina minute ba projet d'avenir na so ezalaka nini invité na nga aja sur le plateau na so aller invité na nga bonjour maman. Merci beaucoup invité nanga vraiment ko bilali mes respect ngai boss nanga na balandi na biso ba pesi yo merci ebele na ndengo pesi biso opportunité poto omona na mwana mingi te na no cause nango zalaka nini. Merci ndenge bo pesi nga ba merci na ba boss ngapela jongtsili boss merci bon ngapenda mingi nanga omona na tepo bon na saka nga ba émission mais na boya kango po mituno botunaka et yana batu mususu tango kokoma na point oyo kotuna kombo ya mutu wana yo koloba bien mais lere kokoma na kombo na amoni lokolo fingie omoni tina siko ngala boy la émission mais eza émission yango nde ko sala ngai pona zala dona minute oyo boye lokwa yo ye sambela nzambe po ba misuku tu ba oyawa na to jong sabango na luzolo bala bango clair que ti na lekai pa wera te na monaki mutu ayako lukanga te to sala émission mais bandala bini pa wera et comme ka mutu nyonso tikala luka bilali to sala émission na kanisa za bon en tout cas ko bilala machine ba moté bolandi te ba ndinga na nga ya musala ba chef na biso et ça te pour mutu omoni ya matina na mo loko mo to bini to sala loko mo bona mina star ma omnene bo no lukete tout star et star ya mukaza raté ya mnena zala raté donc so bona soka mutu artiste faut baisser valeur na ye comme il se doit vraiment to continuer musala neto baki ko bilali carrière au sala to ebio ko bilala sepeli sarabiso abandi kala moi vite fait moi parcours am course poto mona ndenge ni obanda kina ndenge lelo okomi ko bilali lelo ozana succès ozana. Merci ngai na bandi théâtre en fait na bandi théâtre to akina mbunda neto deyo ba obenga ngo sisilata wana na njili na 13. Et puis, père na biso ya lek azaki soko azobina ngala zotala. Papa soko bando sexa ngapela zotala. Mukomsu to vanda ka boba père aleka bibo. Botila ana ba nzembo ya biso ba Kongo wana. Leba chango boyba père aleke fala tele maboya ka mwa mbala moko. Yekuta mitele mile tengra moko na bima bana banda dance. Lena banda dance na bandi na ko sexa mbamo. Papa kamwa la bibon mwana oyo donc makambo ngala sala donc akaptaka ngai na liambongo wana la kata lupango pala biso na njili na 13 na liambongo ko sakarate na sombela ngo ba la mati de njili seri wana la mati de njili donc so la la mati te oza mwana njili te voilà ba oteka ngola kate so le ki s'intéresse au poussari na 4 wala bo paf na vandam comme suba vena ngaka njili vena ngango pa kufa nzamba apemisa molimo nae vie Raoul to vanda ka boya tali ndeki na oseksa ka batuti na mbunda la bibembe abila no zara tala ifale ka ke tikolo minzoto wela wana deja basi atula ba kina minzoto vya dwinga la kela minzoto lere ngala komi na minzoto si atula longwe na minzoto wela lere longwe ngala remplacer na bando travailler na minzoto papa condition kaka ya moyete
kaka moi salaire yango ya suka sanza yango ala pe kaka 12 heures fo bopema oke kula ba signer carnet opesi na restaurant bapesi o damas bapesi o mwa bière omeli mais salaire yango kaka yango ala bazolongola donc na suka sanza neya na italanga bio yo simba te na ebenda nzoto or que l'air c'est tout là longwaki à côté na groupe Maboke Ngaliem papa ngale na longwela jongi na nganda na vandi na ndako ve Maboke lo kwa mona kanga mwana wa zakala wana ka siba 77 ajunga wala abi yaka ko za moto vanda te ngale na kela groupe Maboke c'est tout là longwe susu ça tout là qu'est-ce ko sala ya ye tout choc soit bala ngala remplacer le groupe Maboke to continuer na bave Maboke papa mbongo pe bana okota poseru ana la gibo bo cheri ba benda na bar moko boy ba fanfare beti ler bo zokotsa batu na kata bar bo simbi pembon siko la condition to akina ngo fo bo zoba dok poto sa répertoire na victoire ozolongwa njili ozo ya répertoire la victoire et comme akisiko ve Maboke talia bino la répertoire et sengeli skoyo Maboke le roi yom to mulanga Maboke Ngalema ki kwanga nzala yo le roi yom to simbi makamba kesa mbongo na posa to bano bimisa mwa mbongo wana profito bano pesa bana ba mwa mike na suka sanza profito so vanga bango pour ba transport basenga mbongo pa ya veki kwanga nzala via sa zwa kesi nyonso atobola Maboke Ngalema tale abi ngasola continuer le groupe oyo ezala kwa la pem sabana batfamba ngala moni na panza ka groupe a jo groupe apanzi lera panzi groupe ngapela jongira ngala ke fana ngapale pa sia tula orke tinde ka kende kula ke sala tout choc soit bala wala tali ele malanga wala na yebi ndeka travailler abibi la liaka ngala mo to travailler faut que to sala na soit bala wala to akingai kisita sia tula mundweri gaou na ba misusu boye bande comme sou basili okufa to akebele ba mira yesa ba ikota ba nani to bandi papa ti eloko yo koma makazi satula bibo na ala filme mo falo sala filme wana na moni yo kaka mto sala ngabi film andeni o filme fo pesa bala ke ndoke la bombo ba dini ba na boy yango la mutema moko po ngabi na ko sala tabi na jamais e ko simba foka yo na bete loko wana na ndima ka te sala succès o penda ba to ba yeba koko bila libina donc na bete loko wana na yeba mogondo akelo sukula bo bala bongo na chaku bale na longola yi mama mena koma kila nanzela na olegate ndoki ye tango mtsutunda lemso mo la lukimi ndaku na ke vanda nga côté ya selemba kuna papa mister nga mobo mena yebiso selemba odukani ti na yo continuer papa si atula pa salia moni mo ete kwa to continuer ke mo ba makamla ye simbi na bande ko le batindela ke mukanda seminzela kene mikili ale to yetikala na badadi tambala ba mira esa ba petit mogondo nzala bakisakata bazali nzala ngola mogondo pa kota kiswa ngola na ba vi ba nani ba mombombo ba nani batebele kaka ale to yetikala na groupe ba dadi tambala na yana mogondo ye mtaki secrétaire ba mbatatsala to yetikala na groupe papa moni le roi président qui était senga ka fo bo simba na bino biso skolo kwa to saki déjà ba non zolo toi quand déjà nanji to bana usane déjà ba film poto moi mikena ba no joa so na dwi moi na 50 60 40 la longoli moi 20 na ina glissé pe kota ya groupe là pour groupe ça bien mais sous kala ngolo kwa mukeli groupe tekala ki mbata sala tekala ka président mais wala dadi tambala chef à répétition ngai sko chef à discipline secrétaire yana mogondo brino et comme agisko so bo tembo na babire to santabala bango ba o to bala bango ba olie to moni ga moyeta na ba mire to ba ele na ba mbatasala to longwela biso
nande ko mona ka swabala ikufa lelo nande bokuma na o mi pesa na o plus na banzonzinga comme o simba lango bon nzonzinga za bien pour mère lero junga figure nga yango na oloba o sala émission yo ke olie ngala liete eloko wana boss nanga vraiment Abel Bengezi yo ka wana libanga na bino yo lienga la liete eloko ngonde yango wana neti sko eloko to oloba sko zenga luketu lo salama dance na ngamoko na sali clip wana ya boka suka to kobeta yango kaka masolo to be eloko te tisko yo mena zo mona pati balabala nini yo koleka te soko leki kaka pesa mbongo sali li clip donc comme le roi ba tchakinga li kunji moko sala mbongo o kabula kala ba vraiment bon na éviter ko ka to lobi mbongo to kota na ngamba moko to kota direct vraiment koko bilali tebike koko bilala sala na ye théâtre ne to zoloba ko le pante monika clip mamoko clip zo cartonné clip zo beta mo kilimo beta mboka moto e ko ya ngwana nde mutu penda donc na ko banze mona nde bina ngo simbi penza album ko bilala sali ba démonstration mona kati e bandaki ndeni ni mpe boka neki ndeni mpe sukili bino ndeni merci bon moni ngala vanda yaka poko ala kasi na baba 20h ngana lala natala ba yemba nguna se oba oluko nana olukanga po kakola yebiawa oza ndakwa zolo zolo kakol muta oluko ata wa penga bibolo banaya ayabo eba okutoza likamba oloba te ndengo za wara kaka tokende kaka ngabi nini ote mampata mutu ayebisi president azala po sala yo po asali chamoko il fallait kaka yo zala obeta mo danse po esimba la clip ngabi likambo te o me masolo zala ngo bien bo so ala bino bien bongo tiko bolo ja no te atali papa la tête tokende kaka to yana la samba ngabi te la lelo kele boite ba danser ba akula ba te belé ba to ba yeba rep bari ngala kena li papa côté la parler la tic to siminje la côté la car kutu wala ba shegela li banda ba ozele kakola yaki ba shegela ba tfa bankadre mera baby sala ka achanja la kasi basa donc abandi na ko panza ka la porte wa tito bimala makada ti to ke iti la samba to komi kuna ile to komi wera moninga ayambinga to yambali apres o bilali tala ile makamna bengelio eloko zawa asala ki shamo ko boye mera za États-Unis mbalo ke bana shawa lo sali o penda ko zenga lo keto po simba donc luka ka bilali ngabi pres na boite na obina nanga ba danse ça mais lukamba côté singa ote position ote makambo le galon pepele ozala bien en tout cas blaga partout ça qui papier te on a yebigente de les aussi ça sala nanga sur na grand artiste voilà na yebige président nanga ndeka futa bato na ya sala comme nga personne siti nanga na due loko na pa fana vandi papa abibo yo kana sham ole ndo jula onde abeti nzembango na lande na yoki abibo siko mekam leka kuna yo meka bongo ba danseuse balanda ba chango lisusu na koti ba bandeli yango na meki na bandi yango papa ba danseuse ba koti pa abibo tout c'est rien mais faut répétition na parler penza ku ma campagne voilà ngabil kamte président pa to solo le silibo bo pe la kasi to panzara kata ba 0 herbo bo pe sabilali mo atike ajiso mo ya ka so di 10,000 bajo ba penga pa na juna ngakar na yena kitira nga victoire malembe tia pa ba che jour à répétition na mati sokuna papa na to répéter sili na ba mawo abin saba danser maître chorégraphe na bango voilà to beta ngo papa sili ko to na ba ministre nga msusu ba comédie po ba comédie ba la 3 mais yemo ka tala ke bango ba obina bien te fallait ka bilali atikala to ke to répéter sili ba yeta jour à tournage to longwa to bandela ki kuna clip au moni ba ngombe ba ole kala sima wala sko to sala ki akula pana na ma campagne ne kol mo go zakula to sisi to kenkole o ba tuta ngala velo wala muta velo aba na go le kana yemo solo penza yemo ko preza tunya
boro to le do julango idenga bi président yo za kolo zamba oza kolo zamba siko mona mutu abimi na zamba na yo kutu so mutu mususu okokange muyibi me sala ngo siko neti odri velo wana mutu abimi na zamba no zole ko tutinga bila yo za ide participer dans clip côté na zamba ye pas du velo azo ya allez ngala zo bimare atutinga siko ba petit wana mi bale ba yaki siko neti ndeke ba tuta mutu la car po ba menancer mutu atuti mutu lero ba komaka wala ba yemo komo atelemi singa lero atelemi abandi dansi mara mo monisco makamo ndeke le claque to beti kuna ke nkole sili e commission bo pema photo que ça suso na boîte mo na ville pa to pemi et les gars sont 2 jours sur 3 jours ba bengi ngaso na kei to kei ville to comme na ville to beti sous ce bloc à ville na boîte et sili allez wana ndependa na doka tika mabe 5000 à ticket banda ko na boîte ko na kota ndako Joseph tika boy learning 0 heure na ya ko koma 2 heures le transport ni na 5000 francs wana to finala kaka to na ba mao ba nini to tiki taxi moko boy et même biso ku to kitala wenzo eza côté ya stade Kamanyola chauffeur abingala sukia boluka taxi musu ko tiko to na gambela boluka taxi musu comme Sabino Victoire ti to doka su taxi musu ti même biso na koma penda la tali montre bo 2 heures donc na salie loko wara 42 là ok de rep bo simba $20 pour le ticket donc les clients na 20 na jouer l'autre côté mais na yebisi na ba mista langa yo to kol na bangula njili le londo ila vandi bo ba komo yela nga papa vraiment donc comme lo ngambu lobi okaba misuba yake mibale bezo mbongo mamai ko yeba ne ngambu to ba monika bibi leli na beti clip o akoza ngata ba 50 ba 10000 te ba ser na nga tuku bazoya siko explication nous opesa bango nalo bani na lo bala ba ona na jouer l'autre côté njili kutu ba yebi ke wera kabili nga jeep makamoni zuta wapi ba to njili tu ba yebi ke ngala zara jeep ba miso ba penga catch mais bino bokoti abo sali miso bo moni jeep na moni lote na se apa bo moni na se wara jeep la zolo zolo boko ya lo ba yango yo bomba ki secret na moni mutu ke mobe na se wana za ya zolo zolo kolo ndako donc jeep ngo batozoka ki ozo yo zina ngote na Julia una bushi kana munoko eleki na mbeka bo na Julia na bushi vraiment. J'espère que réponse ouais c'est félicité vraiment vu la ngacha chumbala na London na sija kitaki Angola rikini miela mona London na tongo Blaise Lewa na Chicago vraiment na ebi que mambo zo c'est félicité parce que linga la vérité musala yango leki na bino sala kande kuna bino petite sœur na bino ye musala yango to sala quoi pendant que koluka ba information na source to ki bilo bilali ami ko éclaircir biso ne loko bino so yo kana bi que bino tout en botala la clip wana na bi que tons na lidi mudi mutema Frank mudi vraiment na Panam azola na mambo pas comprendre mso yoka ki neza la ka so moni clip mo bo comédien mo galeki to écrit moko boy comédien boka ki et que ba musicien na biso ya mboka ba boka ki ngo ebika tank mo quelque chose ezalaki tozo le classement vraiment que loko eza na ngote jeep pe to yoka ki jeep pesa na ngote ba 20 kaka ba 10000 francs ba 5000 francs kaka ya transport nde pesa maki vraiment loko pe no ba prometaki que muto ko ozwa azoki na ya ngote yango to machin ba mote siko Koro Bilal, oza déçu au Rolande la likambo, on pose quelque chose na yo to yo moko moni ko pose dans ne pose li musala na yo mutoki na onde bimi. Merci maman, o moni ndera zawa. Ba mikolo muso ba lo balanga mu seleke tale kala ka wenze para presse. Ndege ye moko presse alo ba ilanga ke. Kala li boso ko tala simate. Ba mikolo muso ba lo balanga la zana ngala maîtrise. Na ndega bien na fingi président na lobi ma be moko te. Mais na lobi ndera sali musala. Nandenge ba mista bazo tumsanga ba tebele ba ba ke ozwi na lo jusque là bazo ba panzinga sango ke la jeep la catch yangwala o monike na zo sala be miso po ba to ba yeba ke na dwi nanu elo côté donc na ko déranger yo batika o déranger nga yangola monike côté presse benga ina za mkongo ba kolo ba lo ba nga presse na la vie soko zo luka ntsombe ba benda ke malembe na lidusu po soko bende na bakatse usani atoboki. Donc nazara maîtrise na fingite na zo pesa ka mbote na mampata moi ça est mon président na pesa sou mbote na mon président na ngia makanda en tout cas nazara na pepele mais
kaka bato nde bazotungisa nga donc ntango ayebaki ke te nakosalemo eloko moko bo alingi asalango mpo nalongwa na souffrance oyo ya libota mpe lokola balabala kutu te mais libota famille nakasi eloko na ngai nabakisa yango wana. Merci beaucoup encore pour la famille de ceux qui sont nés aux Zalaka. So monument mutulikambu mutu na mutu biso ba dossier na ye bamsobolo ko ba garantie ba ye bamsobolo ko ba fond de commerce ba ye ndela zawa fin du mois sera zozela ngakuna ngakele pese mbongo otekela bilali maboko na makolo me bazozela ngale trang abi yazo teka sute ngakele pese mbongo azongela uteka biso setu la avakele poto alobala biso monde la tiki bino avaya ko sa théâtre balola lo lemon no 12 fois po so mekineti ya politique luka pa yokimila donc setu la vakenda te ya biso pedabi avolo balola lo lemon po ya ko luka nzelo ko kenda donc ndenge na lekaka na TV boye na ndenge bazo moranga na clip na memeli yango ngambo. Vraiment Bilali to comme na kati presque pe suka émission na pe simbote na ngana me ya pita Jean-Pinga la mokonde Evali na Johannesburg vraiment na place vraiment na carte ka ya musala nde mambo kenda yango ba mbote ezanga tena bato ba soutenir biso na pe simbote na sila ki kama métier noir motema Rachel Alimasi na Johannesburg ba mbote na bino ngwana petite na bino yo na musala kaka. Merci maman ngapela pesa moi libanga nga na pesi mbote na nga mingi na petit na nga motema soda ya ba soda maître Paul so na chaka mapinga na nga wana na motema do na pesi mbote bele azane kaka la kisasa mokonzi na nga wana et puis papa Zouan son Zouan le grand boss patron ya zo ya ba Raymond Kaba Thompson na minito nde na oloba bo azara nzela kala mingi takomi avanda kakawa na pala zolo ye wala monsieur Zouan et puis na pesi Bedos Mazaza na France na pesi du tout leki na moko na France na pesi monokaka bambote bele bango nyoso wala baleki nga mais Bedos Mazaza wala grand nga na pesi mbote bele na pesi Deba Masamba mbote bele basunga na peso mbote Rocky Kiro mwana bwela na peso mbote la kati ya France na kalisi na to site to ko contenir ba misosi bazaliko bito biso lisolo mususu ya Kofi Central ko pompe ya kinde nini bolia ki le kinde nini pona mona ba mos oka bo mo bete na yeso linge subisa biso mi pandi nga oso ki blogo la. Bon, la lobby a tant que comédien. Moninga, naza comédien makila. Ndeto sa ba tournage ndete théâtre wana. Batanga rap papier. Ezata répertoire. Répertoire yakate. Répertoire yakate donc batangi na papier ba bina bino lobby tournage. Le ba tsenga na rôle à papa, nako sa papa. Nete Kofi Central. Ya liboso nanu mais respect ndeko langa somono. Talaka ndeki tolinga la gatina ba mogondo ko ya tala bino na repetso lebo kabwana na Kofi mais lelo batu ba juila ngona sansa ndenge mususu kenga la fingio na fingate ezako tula mona ngo esengo pola tombola su kombo ndeko longa mais seconde na rôle bato ba pianga na tuna ka bango bozo pesa nga rôle na kombo ya mutu est-ce que bosolo la kina mutu wana sai ya lobi non makambo tu ezabie to solo la kina ye ngabi be kombo nini yango o ngala ko sala théâtre bolo blanco te yo za somono wuti poto aye ayaki po zonga pa ya Kofi Olomide mais aye ko kuta sindi déjà avandi la makam ale Kofi skoyo abudaki ye moya zonga l'orchestre exact ngabi papa ko sala na kombo bato ya kama be est-ce que oh to solo la bien c'est vrai ça va nandi bi o sala to yo ka le pe ba cacher papa mais blague à part voilà nde tolia donc ya biso la biso ba comédien tolia mais c'est que comme la tanga musique na comme souffrir na ba famille mba moko boiba to solo li esili ça ya lobi bo fo balongo lo suki ngabe di suki manzaka les anzoto muntu yo longola nga suki omoni musala biso théâtre ba kise comme matro
olongola nga soki na bo moto moko aramasa ngo aka tie place moko boye o tv esa eloko te me bazolongola ngo yo moko ozokanza basuki no okomboli esili ba ma yango wana oke obwaki yango ata na ebale ke non ngabi likambo te me ava bolongola suki folana mbamoko combien ngabi 30 bato apena bakitilanga $30 ta elengi na disco ça compter cachet mpona suki kaka pamba disco pete na biso ya kokufa ina bumbu manager oui. manager oyo oza mbongo moko ke pale te oya mbongo tolia yango kaka atoke na bari toke tovandaka la ngala moko eza pembene ya pale ya sai na kitambo wana tovanda wala bo topeye mo badamazi nini ba tovandela boki beti boki esili ba balongoli suki mosala ebandi na nde toka kobeta yango mais ntango tobeti yango esili biloko mpe esimbi nakoma oyoka sikoyo ndeko na nga kuna na mikili asiliki nayebisaki yanga abi te ingire nga abi te natunaki mpenza bato oyo babengisaki nga bozopia nga role na komba motu estce bosololaki na ye bango babina nga ke basololaki na ye donc soki kolanda mpo somona asiliki aki alobi kuto te nga so na kitikini fo tosamba na bilani nga abi te tolendo osamba na ye te nga la kotinda akende pa ya sai mpo bango nde orke moto asala clip wana asala bor wana eyaki ye moko totanga kombo te ye nde apesaki pasa isa yabenga baacteur pourvu batourne ozomonaki nga kote wana nga nazalanga te nga nakendeki nasali mosala bapenga kashe na nga mais nde toliaki totwaki mo eloko bien ça va. Ok, vraiment, merci beaucoup, Bilal, de répondre vraiment à la question. Tout le déjà na fait émission. Souka zala kaka kotu na projet à venir à Moutou Makambele qui na carrière dans la minute. Projet no ezarani noko oza un projet moko te pona minute oza un groupe moko te oza indépendant osala ka banzondi ke loko eroya na osala na mais yo moko sikoyo na ba idée na yo ke le mo moyen monani mo muke monani mo boy okosala nini pona carrière na yo pona makambo ke libo kendela yo liboso omoni netende olobi wana nga penda souci na nga fona déplacer souci na nga ezala longbawa na kota penda côté ya mbanza kota ngola agelo montele groupe na nga kula po solo komiko la to kanga na ba peti na ba nzala ba nani donc to sale lo mo sakala tena ngola donc souci na nga ka bongo mais pona awa e bele ba ya ka ba bio pour ko saka groupe te groupe ya makambo bele bino mo boza ba journaliste et comment te va pas pour la chaîne ou pour espace yo mo yebi combien est-ce qu'on sort azate alors que senga bana batu ba mbongo mutwa zolongwa njili avant de kinga sala suka l'air na zonga faut penser ba transport yo siko transport sponsor yate ici mo msambunga yate bo marché président oza okura ko pesa po biso tato utanjili sa tula za okura ko pesa mbongo pour aller lo zonga makolote ti njili kula la 13 sa tula zo bimsa pena la rapeta bibo bilali tikeno ngo mutu to uta lo azo pesa tike moni l'air biso to alaka na ba sa tula et alaka pene telero te pour le musale kufime et baby akobeba donc pour simba ta combien et comme il passe allez ce que bambongo on ala ko simba groupe OK nanu au foot chaîne so qui descend pour un espace descend au salle filmer les autres tomber là 8 épisodes de sili au lingo bandela mususu au pese so qui mbongo mususu au twango wapi amen donc na déplacer nga soit na ngaka ka dalongwa na kota kote wana projet d'avenir ya Koro Bilal yango boyoki ana posta ko tango l'émission ya Sans Frontières émission botala partout na monde entier botala na Angola pe bokumona bebe musa boyebi pe mo acteur na bino ninga sala bino musala malamu o mona za motema na ye ya malamu vanda bite na lingi pe ke musala na biso et avancer kende liboso ko pe oyede numéro de téléphone na suka pesa ba numéro ya yemona ya mutamsu numéro les olekate boko benga mutu ba atteindre ezara na 4 pour faire évoluer musa na biso vraiment ça en est fini pour cette émission. Là je salue encore mon boss une fois de plus merci les sous na coordonne nga de Kikwedi merci beaucoup na SK triple revolver mtazara toujours nanga maboko électrique et na plus mbote na Azmak Mwanza vraiment et puis mta assister à biso toujours mbote na vraiment na yebte ce Koro Bilal la copie numéro na ye ba ko joindre et puis après 6 mois de la fin et puis après 6 mois 2 ou 3 personnes bah salutations à Bongo na partir à Miki bon pour numéro de téléphone na kasi balimbi sanga po appareil ba uto yibango ka vendredi le gaki donc numéro pendant la minute ya te pour aller le pesa nga numéro mais nana bimise simite
Ah bon, c'est compliqué, il y a trop. Donc, les autres 5 fois, on a besoin Bilali à contacter un numéro, on a toujours nassé. Si vous avez besoin Bilali, vous avez un numéro, vous avez demande adresse, vous avez centre de Mongoza, vous avez un Facebook, numéro, vous avez un C1, si vous avez un numéro, ça la sacrifice dans le long. Si passe dans la ranaïti pour notre Bilali de façon que vous sola. Moi, salutation et puis mot de la fin. Mbote nga suka la pesa ngo pa Angèle mokonzi ya mwana moke Angèle maman Angèle ye wala penza mutema nanga maman Angèle na pesa ba mbote belé et puis na pesa pe leki nanga tozane na lupango wa Alexis na pesa ba mbote belé ya Benz champion na Libanda na pesa ba mbote na boite Nangola kula la tindeli mira yesa ata yale kaki na TV lobby apesi ngambote te menga la tindeli mira yesa mbote e bele nakasima kamna kirango bambote range sukili kawan Mbote suka vraiment ba camarade nanga de cœur ba camarade nanga bino to souffre na bino ifasik le lo ba fouine nango yango na pesi mbote na Marianne Santi camarade nanga ma copine na Canada Gisèle Makamba Giz na Panam na pesi mbote sous na Niki fete mbote na vraiment to souffra musala sko yango mbeke to simba nano penda te meto bike lobi mambo simba vraiment na succès émission lelo nzamba sunga biso to mona na très prochainement bye. Channel Vision TV. Abel Pengues. Channel Vision TV. Abel Pengues.